Viens que je te console, yeah. Que je te forme à mon image. Viens auprès de moi, je veux te rendre plus sage. Je te ferai oublier. Bonne santé. Ah bon, t'es comme allé là. Bon, ils ont dit que Bélé Boulambani. Qui t'a tapé? Ah, bah, toi, ni c'est. Ma casse, Benza. Moi, la piscine Pisca. Moi, la piscine Pisca, c'est. Ah, assis-y classe. Assis-y classe, c'est un jour par là. Azobala. Azobala, yamoto mo toza ni se. Tala kaka, mama soko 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 kodi, mwa na bali, sembuka. Soko mama. Mwa na soko bali, soko malge. Sante zone ni galame ngapi lokuta. Obi mwa na bino abali. Yosa deja mama. Naza mama. Conseil ni oko pe sa yi na ninga ko fande na dibala na. Ndi yosa na ya. Aza deja mwa nuyo. Akoli na sama kwa Yesu. Ayebi makambo nyonso bidindenge ya zawana ayebi ndenga sokele libala libala za libala ndenga sokende wana akongisa aza nambali na ye suka tili wa ndenge kaka ba bible lobi ye alesa ripo ndenga ke ya ke rezo tela kaka ya kupota mapasa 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 double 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 ya mwaka na nusu. Merci. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Maman a boire un canon, Kimba.
C'est bon, mais on a ses pelli. Donc c'est la gana pourquoi? La pourquoi? Et bah, ni ma bango est allé là. Sombele soukara. Yango. On n'en est plus là. Je veux crier sur tous les toits, mon amour.